Shalom, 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 libota na Nzambe. Nzamba mona biso. Asa ela biso subola mona ye. E apambola yo piskanyo sosa. Pesa papa mbote, mama mbote, libota mobimba mbote. Pe benga libota mobimba. Toka lisusa ngo malamu. E toka bola. Malobo eza na biso mutuya. E maloba. Po ezo sala biso. Tovanda na kimia. Nesengo. Pe tozela. Bokonzi na Nzambe. Amen. Nzamba pambola yo. Topesi lisu merci. Wasali biso ngolo. Tokuta su na bilili. Ebiskanya sosa. Nzamba pesa o makasi. Pesengo oyo. Yako kabola kape ba video oyo. Nabande komisusu. Tosambeli Nzamba. Seigneur merci. Okamba biso. Tango tolingi suko kabola maloba na yo. Oza na biso elongo. Kimi ape bola mono e umena na biso. Pamba te oza Nzamba. Nyonso eza yote. Totindiki mosika. Mitema pe milimo tokabina maboko na yo ososolisa biso po kamba biso na kombo na Yesu. Amen. Nzamba pambola yo ndeko nanga. Nzamba mona yo. Nzamba bakisa lisusu mingi pasala biso bolamu. Butu na moyo tovanda na samba kolona yo. Lelo nzamba sali biso ngolu. Tomeka lisuko kabola. Teme moko oisa na biso lisu motuya. Si l'Éternel ne bâtit pas la maison, c'est lui qui bâtit en vain. Soki yawe Nzamba atongi ndako te, oyo nyonso akotonga na pamba, akosala musala mpunda. Amen. Nzamba pambola yo. Zwa pape na biki, komaka ba verse. Si mama teya, tango vandaka kimia, eza pe tango yo po revisaka ba verse o. Na yo Nzamba kokopesa su ya mingi koleka oyo yoki, okokipe ko transmettre aux autres. Amen. Psaume 127, verset 1 à 2. Totangi, la kombo na Yesu Masia. Cantique de degré, cantique de Salomon. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain, levez-vous matin. Couchez-vous, couchez-vous tard et mangez-vous le pain des douleurs. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Amen. Nzamba pambola biso. Soki yawe Nzambe atongi te ndako oyo bakotonga na pamba. Soki yawe Nzambe abateli vili te mboka te ba oyo nyonso bakobatela bakosala musala mpunda. Ndeko nanga awa tomeka kososola eloko moko motuya. Biso lokola libota Nzambe. Ngana yo lokola basala Nzambe. Ngana yo lokola libota Nzambe. Ngana yo lokola ba famille chrétienne. Ngana yo lokola ba communauté chrétienne. Ngana yo lokola bato ba yebi Yesu Masia pe bazotatola Yesu Masia lokola mokonzi Nzambe pe mobikisi. Esengeli na biso kososolete. Yesu Masio tozo tatola esengeli atonga ba vina biso. Soki atongi ba vina biso te, ata toko tatola ye, toko vanda na ye te, parce que ye te muta tongi biso. Soki ya atongi biso, toko tonga manatina, pe toko salo yalingi, toko vanda na mabongisine, pe couronne à gloire. Montole, o esengeli na biso kozwa mokolango asuka, toko zwa yango. Denga lobi na Matthieu 25, verset 40. Libote zoloba. Kolo, biso to sala ki malamu mokolo nini. Alobi tango nyoso bozali kosala ngo na moko abana nanga. Mokolango motole ezo pesa mbela bango. Ngana yo pe tokozwa motole mokolango. Tokovanda na ye elongo. Tokomituna. Menzoka, komituna oyo eza paske bazalaki bati. Batongama na Yesu. Tango moto atongami na Yesu, même vie à moto échangeaka. Tika atoye kola. Comment kotonga mana Yesu? D'abord eloko tisenge na biso koyeba. Biso loko ya libota Nzambe. Esenge na biso tozala attentif sur notre vie. Sur nos familles. Sur nos villes. Et sur l'environnement. Où tozoko se retrouver. Zalaka attentif. Kozalaka distraité. Oza libota na Nzambe. Ngana za libota Nzambe. Zalaka attentif. Parce que tu as l'Esprit de Dieu.
kozala attentif ezomema biso to comprendre c'est que devant nous c'est seulement Dieu. Yenda ko prendre le devant, puis yenda ko kambanyos. Et aussi toko se confier kaka à son amour. Toko se confier kaka na l'Éternel. Sois attentif. Yango ekosala totonga. Mais pour totongama, kotongama d'abord les andengeni. Tozwa deux exemples. Motasombi mabele asana posa bato. Akobenga bato ba ekolaka mabele. Po batala pe ba sala plan. Architecte akotala lolenge mabelo eza, mais architecte asala mabele te. Atangi nde mabele. Atali apesi proposition. Pona mabelo ndenge nga na tangela, ndenge nga na moni, il faut etongama. Position boye et salama boye. Tango azopesa ba position, azotala lolenge mopepe ezoyela. Pe azotala lolenge nini soki mbula ebeti. To mouvement mosusu ekokosala et pénaliser te bâtiment o ekotiama. C'est que azo veiller na sécurité nango, bien que yete mutasala mopepe. Bien que yete aibi makasi ya mbula. Ya lelo, ya lobi, même après 5 ans, soki ndako etongani, yete. Ndenge moko pena maso. Tango ye kotonga, oyo ya azwaki na plan. Ye pe tanga bandi otonga, abandi pe kotonga. Mais tango azotonga, ezana ba brique misusu eza milai. Sikoyo po etonga ma bien bisika wana esengeli bakata yango. C'est que brique eko déclaré te eko katana po ekoka bisika wana. Pona kotonga, formo maçon to architecte alingaki, yango nde bazo planter. Yango nde bango bazo bati. Bakoki oloba to bongisa mabele, ndenge bakanisi ndenge bakosala. Kolo ndaku azozela parce que na bango atie motema ke soki mosalo esalami ekosalama na kimia pe ekovanda bambula ebele ata mopepe ye ata mbula ye ata kamwa ma ya mbula eningisi bakozala na kimia parce que bayekolaki bongo. Amen. Nzambe apambola yo. Kasi moto akelami na Nzambe, oyo ayebi mopepe, oyo azana maloba likolo ya mopepe, likolo ya mbula, likolo ya mabele, c'est Dieu. Tokoki obengama te bana Nzambe soki oyo akela biso, oyo alinga biso azomema biso na motema atongi bavi na biso te. Azana posa kotongaka vi ya mokristo moko na moko. Azana posa kotonga vi ya basali ya Nzambe. Azana posa kotonga vi ya mabota. Azana posa ya kotonga vi ya ba ville biskatoza. Parce que yenda arenie lokola maître. Soki atongi te areniaka te lokola maître. Si Dieu ne bâtit pas, il ne règne pas comme maître. Il y a un autre maître qui va régner. Yango tomoni avalobi tango abati, il va veiller. Nzoka tango azo veiller, c'est là où il règne. Amen. Tomeka un peu kopusana. Comment Dieu peut bâtir des choses? Quand on dit bâtir, la première des choses, Nzamba lingi kotonga motu na maloba na ye par sa parole. Que la parole de Dieu demeure à l'homme. Que l'homme trouve son plaisir à la parole de Dieu. Psaume 1, 1 à 4. Amen. Nzamba pambola yo ndeko na ngai ozolanda biso et apesa yo makasi ya ko partager pe vidéo na bande comme sous. C'est vrai oya na vie chrétienne. C'est vrai nga pe na bengami mosala Nzambe. C'est vrai to bengami libota na Nzambe. To vandi na sama kola Nzambe. Oui, to umeli na vie chrétienne. Nga banda bo mwana, nga baboti na nga babandaka déjà ko sambe. Eza mabete eza malamu. Est-ce que otongami na Nzambe to tongami na moto? Otongami na Nzambe to tongami na mayele to makanisi na yo moko. Amen. Soki Nzambe atongi vi na yo te akorenye te lokola maître. Nzoka po atonga eloko aliboso azotonga biso na maloba na ye. Tozotanga Psaume
1, 1 à 4. Natangi na kombo na Yesu. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas à compagnie de mon cœur, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Verset 3. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit à sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi de méchants qui sont comme la pelle que le vent dissipe. Amen. Première des choses pour nous bâtir ma vie, nous bâtir par sa parole. Liloba na ye ngenge verset de awelobi. Eza o ezotondi se sengo ya mitema na biso. Eme ma passe. Eme me sengo. Me kotondi saka ke sengo na mitema na biso. Bible lobi. Esengo na moto oyo akotambola na banzela ya batomboki te. Nzambe azana posa yenda bati ba vi na biso po arenye. Nzoka po arenye esengeli liloba nde tonga biso. Nzoka tango liloba ezotonga biso ezopekisa biso d'abord na banzela ya batomboki. Ezopekisa biso d'abord na nzela bato mabe basumuki o bazotambola na banzelo esepelisi Nzambe te. Oui azande konanga. Oui aza moninga nanga. Mais kobosana te. Biblia ezotalisa biso baninga mabe bamemaka kaka bato na banzela mabe. Oya tambolaka na moyibi ayekolaka pe koyiba. Ata bayekusi ete mendenga azomona azoyeko. Siko Bible tango ezoloba na biso elobi esengo na moto oyo aboyi banzela wana. Bible ezotonga nza nkola azotonga biso na maloba na ye azopekisa biso pe na makambo. E makambo azopekisa biso yango ekotonga biso. Siko soki tosangisi na liloba na banzela o tokotonga mate. Yango moni na nzela Nzambe. Eza na ba oyo baya na nzela Nzambe. Eza na ba oyo bazoya. Mais tozotonga mate na Nzambe. Tozotonga na mayele makanisi na biso. Tozotonga na bolingo tozana ngo na baninga mais o evandi na maloba Nzambe te. Tozotonga na kondima bato mais Nzambe te. Nzoka soki tondimiye azana posa atonga biso pa régner na bafina biso. Amen. Apekisi biso na banzela bato abatomboki. Na banzela bato mabe basomoki. Apekisi biso kovanda elongo na bato mabe. Azande konanga aza moninga nanga eza malamu. Me ye lokola mesana kotonga. Lelo lokola nazo mesana na kanaye. Nga ona za mwana Nzambe lobi pe kotonga koma vinanga. Amen. Tous à la bâti en Christ. Christ veut bâtir nos vies. Apekisi biso na o. Albitango to boyi banzela o. Toko trouver liloba Nzambe. Et comme esengo mitema na biso pona nyonso. Pona nini? Et comme code de la route. Et comme boussole. Et comme ordre o epesameli biso a obéir. Parce que to boaki o ezopekisa yango. To tikali nango. C'est que ceux qui boussole etalisi mutu na nord. Mutako ke na est te. Akolanda nord. La parole de Dieu ekotonga biso tokoka. Na mayele makasi na biso tokokoka kata mokolo moko te. Seule la parole qui est lui-même Dieu. Azana posa atonga biso. Tu es serviteur de Dieu, oui. Tu es un enfant de Dieu, oui. Mais est-ce que malobande ezotonga biso? Ou les expériences? Malobande ezotonga biso. Tote kondimela bato. Malobande ezotonga biso. Toko vanda na bato mabe. Tote ko vanda. Ko yekola misala mabe. Non, malobande etonga biso. Alobi sima kokabwana na banzelo yo misato. Koboya kovanda na bato masumu. Koboya kolanda toli ya bato mabe. Non, na mukilo eza na bato babe bisaka pe bato. Kolanda toli. Lobi nango mutazali su ndenga zalaki te. Vie mobimbe changer. Alobi sima ya boy. Toko trouver maloba Nzambe. Et kozala plaisir ami. Esengo mitema na biso. Ata libanda na biso. Nzoto na biso. Vi otozo mene mikolo nyonso. Eza pasi. Menakati na biso maloba Nzambe. Ekotondi sake esengo tango nyonso. Pourquoi? Ekozwa esika ya boussole.
ekozwa esika ya guide, ekozwa esika ya baordre oyo nga na yo esengeli na biso kotosa mpe kolanda mikolo nyonso. Amen. Aye kobakisa tokomedite yango jour et nuit parce que eza esengo ya mitema na biso ekovandisa biso tovanda na yango. C'est que même likambo ntango ye biso toza na référence mosusu te akokimela parce que c'est notre boussole tokimeli nde na maloba par rapport à likambo lilobelobi nini tokokima na psychologie te tokokima na expérience ya bato te. D'abord c'est la parole tokokima na liloba nzambe parce que c'est lui-même dit. Amen. Nzambe alingi atonga biso aye kobakisa tokotanga yango butu na moi tobanda omona meme ntango tolamuki toza na posa tobanda mokolo na liloba ntango tolingi tolala meme na bamoi ntango toza libre toza na posa totanga lisu liloba nzambe. Amen. Bible ebakisi moto alolenge oyo aboyi na banzela oyo esengoni evandi na liloba. Bible elobi aza lokola nzete oyo elonami pembeni ebale makasa na ye kokauka ata mokolo moko te kasi akobota mbuma na ntango na ye. C'est que le temps de Dieu likolo na ye eza sûr et certain oyo nzambe alingi ekokokisa babi nyonso akosala ekokenda liboso misala na ye kozala na ye na nzambe ekozwa bokauki ata mokolo moko te ekokendaka toujours liboso. Amen. Badon bagrâce oyo nzambe atie likolo na ye ekokende liboso akozala lipamboli mpo na bato akokaukaka te. Bible ebakisi kasi ba oyo bakovanda na liloba te kotrouve plaisir kona bango te matiti na bango ekozala kokauka baza lokola ba méchant baza lokola matiti makasa na bango ebando kauka baza lokola bavandi te pembeni ebale. C'est que tango moye ye ekosilisa bango bakosika tango mbula ye ekomema bango lokola matiti ndenge kenda bakei libela etikali sans trace. Amen. Là c'était la première des choses. Nzambe aza na posa kotonga ba Kristo alelo nga na yo toza mais tokotongama d'abord na liloba na ye ezala plaisir à mitema na biso ekoma boussole ekoma ordre à tous les jours ezala yango nde na yango tozozwa ba référence ya manière de vivre ba référence ya ndenge na biso akozala ba référence na makambo nyonso. Non pas parce que na yoki expérience ebele, non pas parce que na yoki batole ebele, non, c'est parce que la parole de Dieu m'oblige ya ko comprendre yango likambo nazobika par rapport à la parole kola zana posa ko bâtir biso. Alléluia. Nzamba pambola yo e ya mibale po nzamba tonga biso esa na biloko mibale koko za lebele mais o nzamba sepela kitoka bola mibale ya liboso na maloba na ye tolinga maloba na ye etonisa te esengwa mitema na biso ya mibale tolinga kombo na ye koleka nyonso. C'est que toyekola kombo na ye connaître son nom nzoka tokoko yekola kombo na te kolinga kombo ne koleka nyonso te soki tokaboli te l'intimité boyokani ya biso na nzambe. Amen. Likambo ezalaki force ya ba prophète likambo ezalaki force ya ba apôtre kokabola boyokani na nzambe. Biso lingomba lelo tozokabola nde boyokani na bato c'est parce que to mesana parce que to lingana aza mosala nzambe. Oui eza mabete mais oyo eleki malamu yo mwana nzambe ato bongoli motema lelo nga oyo pe na bongola motema biso nyonso libota tolukaka kokabola boyokani ya mutu ye moko na nzambe. Tango toza na bandako na misala bisika nyonso toza tango tozozwa tango akosambela tango tozozwa tango akoluka elongi na ye tokota na boyokani bolingo oyo kimoninga oyo ya biso na nzambe bisika moto mosusu aza na kati te. Amen. Wana eza eloko ya mibale nzambe azotonga biso soki torate biloko mibale tokoko umela na église tokoki pe kobengama basali mais Dieu akotire gloire te kati na biso tango tozopusa tozoya kososola lisusu mingi koleka nzambe apambola yo abatela pe abakisa ya mingi. Psaume 91 14 à 15.
Psaume 91, 14 à 15. Bible lobi, natangi na kombo na Yesu. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai. Puisqu'il connaît mon nom, il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours. Je lui ferai voir mon salut. Alléluia. Bible lobi boy. Lokola alinginga. Nakokangola. Nakobatela ye. Nakotalisa ye kombo nanga. Tango nyonso akobelelanga nakoyanola ye. Nakozala na ye elongo même na tango apasi. Nakokangola ye pe nakolatisa ye na nkembo, nakofandisa ye na nkembo. Donc na bokonzi. Nakobatisela ye mikolo ebele na mikolo na ye na se atango. Nakopesa ye lobiko. Alléluia. Soki tovandi na intimité oyo na Nzambe. D'abord tovandi na maloba. Tobateli boyokani oyo. Kimoninga o na Nzambe. Mwana Nzambe nyonso azoluka kofongola yango. Azoluka ezala molai. Nzambe akozala moninga na biso mokolo ya mikolo nyonso. Pe akosala ete tango toleli ayoka biso. Akosala ete tango tobeleli ye amona biso. Akosala ete même na pasi na biso aya kosunga biso pa latisa biso na bokonzi. Akosala ete abakisela biso mikolo na se ya mokili oyo. Akosala ete biso tozwa lobiko. Amen. Alléluia. Dieu veut bâtir nos vies. Alingi te tozala bato tokomema na mopepe nyonso. Mais alingi yenda tonga ma vie na biso. Même l'église, même nos familles. Soki biso totongami, les églises aussi seront protégées par Dieu. Soki biso totongami, nos familles seront protégées par Dieu. Mais soki totongami te, yango moni na mangomba, yango moni na mabota, tango nyonso tokolobela ka bandoki, tango nyonso tokolobela ka makambo ebele. Parce que sengeli na d'abord totongama, toyeba biso toza Nzambe, to bomba minde na Nzambe. Nzambe, lokola kotonga biso, il va veiller sur nous. Il va nous protéger. Tango to beleli akoyoka biso. Mais seulement to kokobo sanate. Denge puissant 1 verset 3 etalisi biso. Akosala tobo tambuma na tango ya bongisa pona biso. Alléluia. Nzambe amona biso. Et to comprendre loko moko. Moto oya tongami na Nzambe. Moto maloba Nzambe etongiye. Ezu esika na bomo enelati esika na toma na ye. Akobi na boyoka ni amulai na Nzambe. Moto yo akomema masusu na biloko mibali. Eloko aliboso ekozala fidélité. Botosi. Ekovanda kati na ye. Pourquoi malobezu esika? Tango malobezu esika, nyonso a moto ekomokende kolandama na maloba. Abiki likambo apasi, abiki likambo aboye. Akutani na likambo boye. Yaza te pona koluka réaction directe, mais yaza pona vanda na maloba. Akaboli intimité na Nzambe. Intimité oyo ezosala ye. Avanda te na oyo ezomonana na miso ya bato. Mais avanda na oyo ezomonana te. La voix de l'Éternel. La volonté de Dieu. La volonté est parfaite. Et qu'on fixe la première des choses, la fidélité. Et deuxième des choses, la soumission. Dire oui à Dieu et non au diable. Dire oui à Dieu et résister au diable. Dire oui à Dieu et donner dos au diable. Amen. Tango moto aza bati. Tango mangombe eza bati. Tango via basala Nzambe eza bati en Jésus-Christ. Biska liloba, Ezu esika non l'autorité des gens, mais seulement la parole, l'autorité de Jésus-Christ, la présence de Jésus-Christ, qui est sa parole. Tokotonga. Ako siéger au milieu de nous. Ako protéger. Ako guider. Ako tambusa nyonso. Ako batela. Monguna ako zoisikate. La soumission des osala. Mwana Nzambe a résisté au diable. Non-soumission, et ça la mwana Nzambe a s'incliner devant le diable. Alléluia. Alléluia. Nzamba pambola yo. Nzamba mona biso. Wana tozokoba ndekonanga totangi Jacques 4 verset 7. Fidélité ekosala mwana Nzambe ata makambo apasi eza liboso na ye.
ata makambo akolela mais lokola avandi na maloba lokola komokabola boyokani na nzambe azozwa ntango na ye ya kosala réflexion sur sa vie mpe ya komema bainquiétude oyo nyonso liboso ya nzambe sans intermédiaire na kati. Bible lobi rideau ya temple kabwani apesi biso libre accès ya kopusana epai na ye. C'est que tozwa libre accès ya kokabola boyokani, l'intimité avec le roi sans intervention ya moto. Soki nanu tobandi obika makambo te fidélité ekozalaka kaka mosika bien que toza basale bien que toza bana nzambe bien que tozowumela na vie chrétienne la soumission ekozalaka mosika na biso. Toke na Jacques 4 verset 7. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Amen. Botosa yawe nzambe pe botelemela Mungu akokima mosika na bino. Le diable akokima mosika ya ba oyo batongami na nzambe. Pourquoi? Parce que la soumission est avec eux. Il dit oui à Dieu et non au diable. Amen. Ndako za mosika. Elingolo bate akoya kobundisa te akoya kobundisa. Mais akozala kana elonga te. Yango bando sala ye akende mosika. Biso lokola bana nzambe. Kolo azana posa atonga biso. Soki yeta atongi biso, maele na biso eko otonga biso. Yango moni Bible ezopekisa biso. Tango toyoki liloba nzambe, tovanda te na makanisi na biso, toke na kotia yango na misala. Yango moni Bible ezopekisa biso. Na ba philosophie ya bato, tokoki opengwa, tokoki omema. Moto akoki otongama na mayele na ye. Me yango te ekosala moto asimba. Tango mopepe koya, mate ya ndenge na ndenge koya. Pasi ya mokilo ekomata, moto wana akozala na support te parce que azala okola ndako etongami likola mabele. Moto akoki otongama na kondima ya mutu me ya nzambe te. Aya na église me yandimela prophète, yandimela pasteur, yandimela apôtre. Il est prêt na nyonso pour na apôtre non pour Jésus. Christ nana bâtir vie ote. Bisikoza, bisika nganaza, bisika mabote za. Kolo azana posa kotonga ba vina biso. Etanga azotonga ba vina biso même nos églises. Lokola toza attentif kotala pe mangomba na biso. Dieu va bâtir. Nos familles, Dieu va bâtir. Il va veiller, il va protéger, il va régner pour toujours. Alléluia. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola biso. Dekonanga tozo koba na matea o. Nzambe asamala mingi. Alingi tengana yo toza bandako etongami likola mabele. Tango mupepe ye tokei. Mipepa ndenge na ndenge zoningisa mokili. Matea ndenge na ndenge. Alingi tengana yo toza bandako etongami likola mabele. Tango mbule beti tokende. Te. Alingi ngana yo toza lo batongami. Na ye Yesu. Pe yenda bandove likona biso pe mabele bisika apito tongami. Ye oyaza libanga biso to tonga milikona biso to kotonga mana mabelete me biso to kotonga mana libango yaza bisiko to tonga bandako mabota lingomba bisika tozo ya koyoka mater bisika tozo sangana elongo pona kobondela nzambe tango azotonga biso azo sala pe bisiko toza yenda azwa contrôle nyonso. Amen. Dekonanga nzela nzambe eza na biso moto ya mingi. Nzelo eza na biso mutu ya tango totongami na ye. Soki totongami na ye te, l'autre maître ndako tonga biso, toza mutu ya te pona kolo, toza mutu ya pona maître mosusu. Ndebo eto comprendre. Moto nzamba atongi, avandi na maloba nzamba tongami na maloba. Azotongama na intimité, na boyokani, bolingo oyo moto ye moko azokabola na nzambe. Moto nzamba azosopa likona e botosi. Pe kovanda. Na koloba oui na mungongo nzambe. Ko soumission donc kotosa lolenge nyonso esengeli mungongo nzambe. Fidélité kovanda sembo na o nzamba lingi pona ye. Si mama kamboyo moto ya kozala prêt pour l'intérêt du roi. Moto ya kozala prêt pour l'intérêt ya kolo et non ya ye et non ya bato. Amen. Totangi maloba nzambe de konanga to so pusana pendant kamwa suka pour na exhortation na biso to partage na biso. L'intérêt du Christ est que ça la motoyo
avanda na yango pe azela récompense tango Yesu Masiya akoya. Montole. Amen. Alléluia. Nzambe amona biso. L'intérêt du Christ est que ça la moto azala épargné na ba fait étranger, na ba moto a mopaya, na misala monguna na mipepe, na ba mbula oye kokozala doctrine mosusu ba mateya mosusu oye ba kokotanga Biblia me vandi te na maloba Yesu Masiya. Et que ça la moto yo azala épargné na nguya mosusu oye ezate nguya molimo santo. Et que ça la moto azala na molimo na Nzambe kasi molimo a mopaya te. Et que ça la moto yo amona Yesu Masiya pe avanda na maloba Yesu Masiya. Yesu Masiya akuta na ye lokola yenda atongi pa bando tambusa même moto aza ye moko. Même azana mobembo biska se retrouver ye moko. Même azana mboka mosika, même azali liboso liboto ebwaki ye. Mais moto akozala na Yesu pa ko batela kondi. Parce que couronne à gloire est assure pour na moto. Amen. Nde na boy totangi ngana yo elongo bisiko zana ndako tozokende na suka totangi Philippiens 2 20 à 22 simanango tokotanga 2 Corinthiens 4 verset 16 à 18 nde tokosulisa wana. Nzambe amona yo amona biso abatela libota abomba biso pa tambusa lisusu ngana yo tosabana Nzambe tobenga mana moto te toponama na moto te tobenga mina Nzambe toponama na Nzambe. Nzambe azana posa atonga biso tobongisama pona bokonzi na ye lobi montole tobika pe tozwa yango parce que atongi biso amemi biso tovanda na fidélité pa komema biso tovanda na soumission toloba oui na Nzambe et non na Satan na ba modèle na ye nyonso pe na banzela nyonso akokoluka na ba vie na biso pe lisusu tovanda na intérêt du Christ oye kosala le fait étranger moto a mopaya et ya te kovanda na ba vie na biso et ya te kobebisa même na mabota ba ville même na ba entourage même na ba famille même na mangomba bisika biso toza mais que le bon Dieu veille et protège nos vies. Totangi Philippiens 2 20 à 22. Totangi na kombo na Yesu. Car je n'ai personne ici qui partage mes sentiments pour prendre sincèrement à cœur votre situation. Tous, en effet, cherchent leurs propres intérêts et non ceux de Jésus-Christ. Vous savez qu'il a été mis à l'épreuve en se consacrant au service de l'évangile avec moi, comme un enfant avec son père. Amen. Awa apôtre Paul ndi asotalisa bandeko oyo kotalisa bango na musala oyo epesameli bino simanga koteya bino sango malamu esengeli sikweza na moto akotambusa bino pe musalo ekenda lisu liboso sima batango musalo ekenda liboso lokumu eza na Nzambe mais bandeko tozana bango on esengeli na tindela bino ata moto moko te atongami na Nzambe oyo likolo na ye akomona l'intérêt du royaume. Bango nyonso bazomona ba intérêt na bango pourquoi batongami nano na Nzambe te kasi eza na moko Timote oyo ngana ye tozokabola musala moko tozokabola likanisi moko likanisi eza te po apôtre Paul alingaki non parce que Timothée a été bâti par Christ. Timothée atongamaki na Nzambe maloba Nzambe esalaki esengwa motema na ye libanda kozala esengwa motema na ye il avait l'intimité avec Dieu. Nzambe amemaki liboso ya Paul liboso ya bandeko bamona fidélité pe bamona soumission. Amen. Bamona résistance au diable tango azoloba oui na Nzambe et non au diable. Le diable azokoma musika. Amen. Nde eloko ngana yo singeli pe kososo tango Nzambe atongi biso quel que soit mokilo ndenge ezomema mabe nango biso tokoluka te bato bayebisa biso mais Nzambe akomemaka biso mikonyo tososola pe totikala na oui devant Dieu et non devant le diable. Quel que soit lolenge nini diable akoki ko emballer le mal ko vanda dans le mal biso tokososola Nzambe mala. Amen. Toko vanda na intérêt du Christ et non nos intérêts
na 21 abalobi bazoluka leur propres intérêts tokovanda na baintérêt na biso te tokovanda na intérêt du Christ milimo ebika kombo na nzambe ekumisama mikolo nyonso liboto babongisami mpo na nkembo bazala prepare kolo alobelaka libota ntango nyonso alongolaka libota na mabe avandisa biso tozala irréprochable. Amen. Nzambe apambola biso de verset na biso asuka na ebite yo sososola nini ndeko nanga tango tozokoba bisika oza bisika libota eza ndeko nanga nzambe asunga yo tozwa ba décision nzambe asunga yo to comprendre susu koleka maloba na ye et tovanda na oyo alingi mpona biso parce que yango nde bomo totongama na ye parce que ye nde mokonzi mpona kosukisa 2 Corinthiens 4 16 à 18 Bible lobi c'est pourquoi nous ne perdons pas courage et lors même que notre homme extérieur s'est détruit notre homme intérieur se renouvelle de jour en jour car nos légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire, parce que nous regardons non point aux choses visibles, mais à celles qui sont invisibles, car les choses visibles sont passagères, amen, et les choses invisibles sont éternelles. Nzamba pambola yo, abakisa susamingi, abatango apôtre Paul azokoma, azotalisa libota biso tozakaka bandako ya mabele tokokine eloko te me molimo na nzambe tango azokamba tango azotambusa ye nde azomema biso tomona makambo oyo miso ya moto ezomona te tovanda na oyo ekoki osimba miso mpe mato ya moto te me tovanda na oyo nzambe alingi pourkui toza bati na ye nde atongi biso asali maloba nezo esika asali boyokani oyo ya biso na ye ekendaka liboso mikolo nyonso amemi kati na biso totosa ye mpe amemi kati na biso tozala soumis botosi quel que soit les problèmes botosi quelle que soit les situations devant nous botosi quel que soit emballage ya munguna ya mabe biso tokotosa kaka nkolo abinde na boye tososola tango tovandi na kotosa oyo nzoto ekonyokwa l'homme extérieur va souffrir pourquoi mokili elingi ndenge mosusu mais biso lokola totongami na nzambe azomema biso pe tolingo ya lingi eke contre na omokili principe oyo tanto na musala ezotambusa elingi ndenge mosusu mais biso lokola toza soumis et fidèle à sa parole ekomema biso pe toza ndenge mosusu l'homme extérieur va souffrir tango tozozwa ya kokila tango tozozwa ya kosambela tango tozondima basacrifice tango yango esengeli mutaki esali kango meza mokolo ya église eza mokolo ya intercession eza mokolo mutu eza siko tango mutu sengela méditer parole mais naza pe lokola mutu nyonso na kokosala omo nyonso azosala mais biso toza soumis et faut totikala fidèle na lelo libando ekonyokwa nzoto ezonyokwa makanisi na biso ekokozala trouble malobi tango nzoto ezonyoka moto na kati molimo na nzambo evandi kati na biso nde azokola pe azoya lisumu makasi koleka amen alleluya azokoma ya sika tango nyonso mokolo na mokolo me tango biso tolingi te nkolo abatir biso tokosepelisa l'extérieur libanda na biso tokozala chic ndenge biso tolingi mais l'intérieur ekobebisama ekozala faible. L'Esprit de Dieu qui est en nous akozala attristé. Pourquoi? C'est parce que biso tokotonga matena kolo maître mosusu akotonga biso et nyonso tokosala liboso abate kokozala malamu mais liboso ankolo eza en vain. Alléluia. Nzambe alingi atonga biso etango atongi biso akoveye na mabota akoveye na lingomba akoveye na nyonso palobi nyonso tokosala ekokenda liboso asuki wana te ayeko bakisa pasi obiso tozomona lelo ekokani te na nkembo po nzambe abongisi biso lobi tango atongi biso suka nango akomema biso po na couronne ya gloire. Nzambe apambola yo, nzambe apambola biso.
akomema biso pona couronne ya gloire. D'abord maloba na ye bandi otonga biso etondisi bolingo ya mitema na biso tokaboli boyokani na ye azofongola biso tovanda na botosi pe tovanda na kozala sembo liboso na ye pe oyo ekomema biso tovanda na intérêt du Christ, non nos intérêts mabumu na biso te mayele na biso te mais l'intérêt du Christ. Bisika milimo esengeli ebika bisika bokonzi ya Nzambe esengeli epusana enetolama ekumisama mikolo nyonso bisika stratégie ya moto te mais la volonté parfaite de Dieu ezozwa esika pe ezotambusa milimo bisika protection ya Nzambe eza pona libela parce que bato batongami bisika mopepe mbula ekoya te pona kodétruire etango ye eza na monde ordre ezobima ezozala kimia pe kozwa esika te. Amen. Nde na 18 aye kosukisa alobi biso tozondima pasi lelo biso tozondima maloba etongi biso malgré oyo ezosepelisa bato mpona biso ekokozala mabe malobi biso tokozwa couronne ya gloire pamba te biso tozotala te oyo eza visible oyo miso pe matoyo ezoyoka mais biso tozovanda na oyo miso ya moto ezomona te mais oyo Nzambe alingi mpona biso totosa yango nde eza moto ya. Amen. Oyo eza invisible miso ya moto emoni te matoyo ya moto eyoki te bokonzi ebongisama mpona biso ntango totangaki Psaume 91 kuna Bible elobi akobakisa mikolo na biso akobatela akobomba biso ntango tokobelela ye akoyoka biso pe akopesa biso lobiko na miso ya moto ezomonana te ekoki mpe kosimama te na maboko me ngai na yo ntango atongi biso akosala ete lobiko ezala mpona biso couronne ya gloire ebongisama mpona biso. Nzambe apambola yo bisikoza Nzambe abatela yo mateya oyo ekomema biso na baséance ebele baséance oyo tokende okabola procédure ya vie chrétienne na ndenge nini lelo toye na nzela Nzambe eza malamu mingi okoloba ndeko orepetaka phrase o malamu oui parce que eza phrase o Nzambe amatisaka na motema nanga ezongela nga ntango molai toye na nzela Nzambe eza malamu mingi mais na nzela oyo toye Nzambe atrasa nzela oyo eza na betape eza na baprocédure oyo libota mobimba ntango tozoya eza na nzela tozolekela les escaliers tozomata biso nyonso po amema biso bisika azomema biso siko ntango toye na nzela Nzambe soki tososoli te se procédure eza na biso pe pasi po tomata baescalier ndenge esengeli nakokolinga nakoma na 10e me nzokanga fai na banda na premier yango tomoni meme ntango azobenga bayekoli abengi Pierre na pêche abengi Paul oyo azalaki persécuteur abengi Nicodème oyo azalaki déjà molakisi ya mibeko mais bango nyonso bakozonga na premier niveau. Pierre alobi kolo naza mosumu kilongwa pembeni nanga mais ntango asosoli Nzambe malamu alobi j'abandonne tout. Paul alobi nayokaki mateya ya Gamaliel nazalaki pe lokola bino bandeko nanga bayuda mais ntango nakutani na Yesu lelo nandimi nde nalanda ye oyo tobandaki koloba moto a secte ayeli bato mateya mabe mais lelo navandi nde na ye abikisi bomoi nanga lelo nakosalela ye mikolo nyonso po aloba nakosalela ye c'est d'abord abandi na point zéro la repentance bakonfese mabe na bango babandi vie ya sika na nkolo yango tokomona plus tard azotalisa biso oyo ezalaki mpona ye gain ekomi perte. Nicodème même chose azalaki déjà élevé mais ntango andimeli nkolo procédure oyo kolo alingi mpona ye ezongisi ye a zéro. Pourquoi? Ezalaki mayele na ye ezalaki oyo ye atangaki yango ememaki ye bisika wana mais nkolo azwaki nano esika te na vi na ye suite na ye tomoni abandi kozala séparé na bandeko na ye badilakisi ya mibeko na Jean 7 bakeloba na ye yo ndio ondimeli maloba moto
na suka ntango nkolo akufi nsima kosekwa balobi bakabwani deja na bandeko na na ndenge nini bandeko ne baza na esengo ya komona oyo bandeki kotrouble peuple oyo ayaki na liloba mibengaki roi bajuif tobomi ye na ekulusu me ye aza na mawa azokende kunda nzoto ya nkolo yesu masiya balobi ntango bazokende kunda ye Nicodème azalaki na bango ensemble bakabwani abandelaki procédure à zéro il faut ayambola mabe na ye abongwa na ya sika yango na mateya na biso ezolanda tokokabola sur la nouvelle naissance. Pona nini sur la nouvelle naissance intérêt mateya oyo eza nini basenema oyo ekofixe biso bacroyant bandeko baza nano na masumu eza malamu papa mama libota bisika koza mwana nana bongoli motema te na bamateya oyo mema ye pe koyoka tindelaka ye pe bavideo zwaka pe ntango bolandaka na ye elongo. Amen. Nzambe apambola yo ekomema biso to comprendre le sali, la délivrance, l'élection divine, le péché et différentes baptêmes. Et ça va si je oye ningisaka. Donc ça va si je esengé na biso to comprendre. Donc pour to comprendre nango, ezo me ma biso d'abord na nouvelle naissance. Et encore intérêt ya mateya oye kozani. Christ révèle que le salut et la délivrance eza baki eza lifuta o tozozwa na nzela kulusu. Mais lelo tango tozoyoka mateya, lelo tango tozobika makambo misusu ezokende ndire ya koningisa lisusu bakondima na biso ezosala meme o bazalaki bakristo bakoma lisu bapakana basongela sumoki babi tovandaki na basala nzambe tovandaki na mangoma kaka délivrance kaka prospérité mais bakolobela tango bakoya pano bakolobela komba Yesu mais tango ke novana na bango bazana makambo mususu non bansenement oyo komema biso to comprendre to vanda na makolo ankolo yenda bâtir ba vie na biso. Le salut et la délivrance eza baki bénéfice les futo tozozwa na misala ekoloso Yesu Masiya oyo atinda makina nzambe esuka na ezaki fo abaka mane kulusu po biso tozwa le futa o lobiko pe kokangola. Et ba leçon oyo ekomema biso tozonga na misala ekulusu pe toyeba esalamaki pona biso. Amen. Nzamba batela biso parce que Biblia e bandeli pe suka pe malakisi oyo ekovandisa biso to comprendre personnage central moto ya moto oyo nyonso evandikati na ye eza nde Yesu Masiya oyo esengeli avanda na mitema na biso pamema biso na mabongisa nzambe oyo ebombama tokoyeba mabongisa nzambe te po biso tolingi toyeba yango tokoyeba yango te po tokeba kura théologie tokoyeba yango so nkolo Yesu Masiya d'abord azwi esika na mitema na biso yango tala tina nouvelle naissance. L'homme seul il prend l'engagement devant son créateur en s'humiliant ya ko accepter le créateur na nzela Yesu Masiya azwi esika na vina atambusa vine pona mikolo nyonso. Nzamba pambola yo bamateya na biso ekolanda nzamba akamba biso tokabola lisusu sur la nouvelle naissance. Eza makambo ezoningisa ba vie chrétienne eza makambo oyo ezosala bato baye na église mais ce sont toujours la foule oyo ezalaki na mokili ye na église mais il n'y a pas de brebis au milieu de oyo esengeli bayoka mongongo ya maître pe bavanda na makolo.